beloved brothers and sisters in the Lord Jesus Christ, and everybody who's watching Mental Live tonight. Hello and welcome. Welcome because this is really a very wonderful time as every Sunday around this time. This is the time we're coming together to face the glory of the Lord Jesus Christ, and it's going to be the case today. Special greetings to all of you who love this wonderful program, Mental Live, on this TV channel. And without wasting our time, today we go straight to our today's matter. You know, more than 2 weeks we have been speaking about unlawful sexual relations. We began by speaking about men homosexuality. We went on speaking about women homosexuality, and today we keep on really discussing with you through this very, very tough topic, because I know that these are kind of matters that everybody does not really like. I know it. That's why I have entitled them Matters Which People Dislike. So we are still in the book of Leviticus. Let's go in the book of Leviticus chapter 18. We go from the first verse till 5, and then we keep on. Let me read according to the version of the Bible I'm holding in my hands, and you also can check the understanding of the readings wherever you are. The Lord said to Moses, "Speak to the Israelites and say to them, I am the Lord your God. You must not do as they do in Egypt, where you used to live. And you must not do as they do in the land of Canaan, where I am bringing you. Do not follow their practices. You must obey my laws and be careful to follow my decrees. I am the Lord your God. Keep my decrees and laws. For the man who keeps my laws and decrees live by them. I am the Lord." And we keep on. The following verse: "No one is to approach any clause relative to have sexual relationships. I am the Lord. Do not dishonor your father by having sexual relations with your mother. She is your mother. Do not have relations with her. Do not have sexual relations with your father. That would dishonor your father." Yes, beloved brothers and sisters, the Lord Jesus Christ, this is our today's topic. This is the story of the people of Israel from Egypt, where they have been slaves and on their way to the promised land. And in this itinerary, from the beginning where they are, from Egypt to the promised land they are doing, the people of Israel have been facing different kinds of evil practices. Because as the Bible says, these evil practices were practiced in Egypt where they were. And some of them, the large majority of them, they were fond of those evil practices. And that's why the Lord, noticing that his people were really doing things which could not give glory to him, he spoke to them through Moses, telling them, "Please tell the people of Israel that no one can have sexual relationships with any of his family relatives, and no one can have sexual relationship with his mother, because she is his mother and he's dishonoring his father. And no one can have sexual relationship with his father's wife, because she is his father's wife, and that will dishonor his father." So, beloved brothers and sisters in the Lord Jesus Christ, this is a set of evil things that could not give glory to God. But this is in the past time, the former time. The time of Moses is really a former time. Today's topic is for our nowadays time. It is for our current time. What do you want to say? There are families in all of our countries, in all of our provinces. There are families in which boys, sons, are having sexual relationships with their own mothers. And these evil practices, they have lasted and lasted. And finally, these evil practices, they have led to the destruction of the family. It means even those who are not involved in these evil practices, they have been cursed by God, because these evil practices, when they are met inside a family, God has only one thing to say. God has only thing to do,
The only thing God is always ready to do in families where sexual relationships are being done between sons or children and their parents, it is to curse them. And today, beloved brothers and sisters, Lord Jesus Christ, I would like to ask you one question, because these are serious matters. They are matters people dislike. Now, who is responsible? I know that right now in Kinshasa, in Brazzaville, in most of our provinces, even abroad, for those who have just got a time to follow tonight, there are families. And some of you who are following me right now, they'll know that in my family, this evil practice is taking place. It has lasted more than 2 years, more than 3 years, more than 5 years, and it's not going to be ended so soon. The question is tonight, who is responsible? If in your family, beloved brothers and sisters, Lord Jesus Christ, there is a sexual relationship between the mother and the son, who is responsible? And to this question, beloved brothers and sisters, Lord Jesus Christ, I want you and I go to the book of Deuteronomy. Let's go to the book of Deuteronomy. We are going to read in chapter 6. We are in the book of Deuteronomy, chapter 6, verse 7. I read in the name of Jesus Christ according to the version of the Bible I'm holding in my hand, and I want to read too. The title is Love the Lord Your God. And we go straight to verse 7. And this is what the Bible says. The Bible says this. Impress them on your heart. These are the laws of God. Impress them on your heart. Talk about them when you sit at home, and when you walk along the road, and when you lie down, and when you get up. Tie them as symbols on your hands and bind them on your foreheads. Write them on the door frames of your houses and on your gates. These laws of God, we're telling you, beloved brothers and sisters, Lord Jesus Christ, they are not mine. I don't have the impression of saying, okay, see, I have done the Bible. No. The Bible was inspired by the Holy Spirit, and the people who wrote the Bible, they have been under the guidance and the direction of the Holy Spirit of Lord Jesus Christ. But it is mine too. The laws that are in the Bible are mine. When I'm preaching others, I'm preaching myself too. Because what you preach other people, you following you too. So the question is, these laws, we are not wasting our time, as I used to say. When you see me sitting in front of this camera speaking about Jesus Christ, and especially about these matters that people dislike, it is not for a waste of the time. The Lord Jesus Christ wants you all in Kinshasa and Brazzaville, everybody who used to follow me every Sunday, to be saved, to come out of those evil practices, because the only thing these evil practices can bring to you, it is your ruin, it is your destruction. Not only yourself, because when a son is having relationships, sexual relationships with his mother, the one who bore her, the one who gave him birth, this is a very horrible thing. And this horrible thing is going to destroy very slowly, but very surely, almost all the family members. This curse is going to be spread all over the family. So you, the father, you follow me. You, the mother, you follow me. Put these laws on your heart and act upon them, because this job is yours. This responsibility is yours too. Let's go to the book of Ephesians quickly, because our program is divided into 3 different parts. We have the English parts first, and we have the French parts following, and then we end by the Lingala part. So I'm sure that people of French and people of Lingala, they're still waiting for me to say, be quick, Manson, because we'd like to listen to you as you're speaking about these matters that almost everybody dislikes. We are in the book of Ephesians, beloved brothers and sisters, Lord Jesus Christ. Ephesians chapter 6, verse 4. I read in the name of Jesus Christ, and I want everybody else to check understanding. This is what the Bible says, according to the version of the Bible has. Children and parents, this is the topic. I begin by the last. Fathers, do not exasperate your children. Instead, bring them up in the training and instruction of the Lord. Let me repeat. Fathers, do not exasperate their children. Instead, bring them up in the training and instruction of the Lord. This is the responsibility of parents. Because when in a family, sons are having sexual relations with their own mothers,
Who's responsible? But the first responsible is the parents. Because the son is from a father, the son is from a mother, and these are his parents. How come that the son can start making sexual relationship with his mother? How is it possible? Where is the father? And what is the father doing? Where is the mother? And what is she doing? First of all, these two people, you are responsible. Don't today touch your heart and touch your head and say, I'm fed up. I don't know what is taking place in my family. Why this? Why that? No, you are responsible, you, my dear father. You are responsible, you, my dear mother. Did you train your children in the way of God? Yes or no? Because when you give birth to children, they are not immediately adults. No, the growth is a very long process. It begins by 1 day life, 2 days, 1 month, 1 year, 2 years, and so the child is growing up day by day. What does it mean? It means in other terms that you, the father, and you, the mother, you have your full time to educate your children according to the law of God. You have the time to educate your children, not only sending them to school, that's very good education, but also beginning by training them in the fear of God. How many parents in Kinshasa and Brazzaville have this time to put their children together and tell them, fear the Lord. The Lord is our creator. The Lord is our savior. It's very important for you to love him as you're still very young, and the more you grow up, the more likely you'll discover that he loves you so much, and the more likely the Lord will show up in your life. He will bless you, and he will perform wonders and miracles and signs of all kinds. How many families are doing it? No. Families of Kinshasa and Brazzaville in particular, families of our countries in general. No, I'm too busy. I'm sorry. Papa, in school yesterday, our teacher told us, no. I'm sorry. Isn't your cousin inside there? Call her and try to talk to her because myself, I have to go back to job. Father, mother, but what is your responsibility? If you have that job, it's because of you have children. The job for you is a blessing. But why can't you have enough time for the children education? Why can't you train your children in the fear of the Lord? And today, the boy, the son you bore, you gave birth, today has become what we call in French, in English, the arrival. It's what we call in Lingala, your mbanda. But how can your son become your mbanda inside your house? Beloved brothers and sisters in the Lord Jesus Christ, this is very serious. Families are being destroyed because of the lack of responsibility of parents. Because parents, they have become responsible. I have no time. I used to be early to go to job every morning, and I used to come back late tonight. Please, my children, I would like to call for your fatherly uncle so that he can help me because, I used to travel many times. No, your family is being destroyed. Don't you know that your wife has become the wife of your son? Horrible. Abomination. Beloved brothers and sisters in Lord Jesus Christ, it's very horrible. The responsibility here is the responsibility of parents. If you train your children in the ways of the Lord, in the laws of the Lord, when children are still very young, they are ready to hear you, to listen to you very carefully, and everything you teach your children while they're still very young, they will grow up in having that in their mind, and they will never forget it. Because you, the parents, you know nothing about the Lord Jesus Christ. You have never accepted him as Lord God and Savior. So now the devil you are serving has become the master of your house, and now he's destroying your house, not only your house, but your life, your wife's life, and your children's lives. And they will left nothing. Beloved brothers and sisters, Lord Jesus Christ, most of these things take place in families where the Lord Jesus Christ is not praised in their truth and sanctification. Many fathers and many mothers, many parents, they are involved in occultism. They are involved in magic. They are involved in charms. They are involved in sorcery. They are involved in different kinds of evil practices. And these people, the only way they can allow the devil to come and be the king in their families, in their homes, it is to let the children be involved in all these kinds of evil practices. You will see the son, as this is the case today, making love, having sexual relationship with his mother. And now I used to ask myself, let us ask ourselves these questions. Mother,
what do you think when you allow your own son to become your husband, your own son to see your sex and to make love with you? Maybe because of that pact, that demonic pact you signed with the king of the devil, of the work of the devil. But what is the finality of that? Because now that pact is leading you to destroy your own son. Maybe this is the beginning, but maybe you have two sons. As you are starting making love with the first, you'll start making love with the second, and the third, and the fourth, and finally, you, my dear mother, you will have destroyed all your family, the things, the enterprise, the business that you have made by your own hands will be destroyed by your own hands too. Beloved brothers and sisters in Lord Jesus Christ, because really we are going to the end of this first part. If in your family, you as the son, you are making sexual relationship with your mother, the devil is there. The only thing I can tell you, come to Jesus Christ. Maybe you say, but Manson, I've never been in a church. I'm not a church member. But I'd like to tell you, come to our English worship every Sunday. Come there every Sunday at Source de Guillaume Church on Sports Avenue number 71 at Pastor Robert Munga's church, because he's the pastor of this church. Come to our English worship. The people of God, this man of God with all the staff, they will help you discover that evil practice in which you have been involved since a long time is leading you to death, to perdition. But the love of God, the grace of the Lord Jesus Christ is still very abundant upon you. So, beloved brother, don't hesitate. Don't waste your time, because Jesus Christ loves you. If you postpone this invitation, this call, maybe tomorrow is not yours, and you'll die in this evil practice, and the Lord will reject you. This is what I can tell you. You, my sisters, mothers in families, and you fathers, be responsible. A father is the number one of the family. You cannot be aware of what is taking place in your family as an evil practice, and you stay there with your hands crossed. You say, no, this is normal, I'm sorry. I'm trying to arrange it. When are you going to arrange it? Because that sexual relationship between your wife and her son is already destroyed you, even though you're still alive, but spiritually you're dead. What a horrible thing. So, beloved brothers and sisters of Jesus Christ, I invite everybody, English speakers of Kinshasa and Brazzaville, if you are not a church member, if you don't have a specific church in Kinshasa, come to our English worship every Sunday on Sports Avenue number 71 in Kasavubu, behind Gambela Market. Ask for Source de Guillaume Church. Come to Source de Guillaume Church Sunday, 4:30 p.m. You are going to meet your God's people who have the power to release your life from this evil practice, and you'll stand up and you'll witness that Jesus Christ is wonderful through the word of God you are hearing tonight, and God bless you. Eh bien, chers téléspectateurs de Kinshasa de Brazzaville, aujourd'hui nous sommes en train de parler toujours des choses abominables. J'ai intitulé ça, ce sont des choses que les hommes n'aiment pas, n'est-ce pas? Nous sommes dans le livre toujours de Lévitique au chapitre 18. Quand vous lisez à partir du premier verset, vous trouverez, le Seigneur, il dit ceci à Moïse, Moïse dit aux enfants d'Israël, je ne veux pas que les enfants d'Israël fassent des trucs abominables, des pratiques sataniques qu'ils faisaient lorsqu'ils étaient encore en Égypte. Et je ne veux pas que les enfants d'Israël s'accoutument à faire des pratiques abominables qui sont en train d'être pratiquées dans la terre promise à Canaan. Parce que moi, je suis le Dieu, leur Seigneur. Celui qui obéit à mes lois vivra par elles. Et celui qui désobéit à mes lois mourra par elles. Chers frères et sœurs dans le Seigneur. Et ces écritures disent qu'il n'y a pas de relations sexuelles entre les membres d'une même famille. Pas de relations sexuelles entre les membres d'une même famille. Qu'aucun fils n'ait des relations sexuelles avec sa mère parce que c'est sa mère et que c'est la femme de son père. Si un fils a des relations sexuelles avec sa mère, c'est son père qu'il est en train de déshonorer. Et la Bible continue à dire qu'aucun fils, qu'aucun homme pour dire, n'ait des relations sexuelles avec sa marâtre, c'est-à-dire la femme de son père, car c'est une façon de déshonorer son père. Quand nous lisons dans Éphésiens chapitre 6, verset 4, la Bible dit ceci.
Parents, élevez vos enfants dans la crainte de l'Éternel. Quand ils sont encore enfants, apprenez-les à craindre l'Éternel Jésus-Christ. Et cette leçon qu'ils auront eue pendant leur jeunesse, pendant leur jeune âge, ils ne l'oublieront jamais tout au long de leur vie. Nous sommes dans ces affaires aujourd'hui, chers téléspectateurs de Kinshasa Brazzaville. Il y a des familles dans lesquelles la maman fait des relations sexuelles avec son fils. Et ça, tout le monde le connaît. Et c'est une pratique abominable. Comment est-ce que toi, maman, qui m'as mis au monde, comment est-ce que tu peux avoir des relations sexuelles avec moi? Et moi, j'ai posé la question ce soir. J'ai dit, mais qui en est responsable? Parce que dans cette affaire, il y a des responsabilités qui sont vraiment partagées. Qui est responsable quand, dans une famille, un fils qu'on a mis au monde par son père et sa mère parvient un jour à avoir des relations sexuelles avec sa maman? Qui est responsable? Ce sont les parents qui sont tout d'abord responsables. Parce que l'enfant est né dans la famille, ce sont ses parents qui sont supposés l'éduquer. Quand l'enfant est encore petit, quand elle est encore petite, on commence à lui dire par son père et sa mère, écoute, il faut craindre Dieu. La Bible dit ceci, que Jésus-Christ est celui qui sauve. Quand vous éduquez votre enfant comme ça, chers parents, dès qu'il est encore enfant, quand cet enfant va grandir, l'enfant ne peut jamais se dévier, dérouter de la parole ou de la ligne droite que vous lui avez déjà tracée. Mais malheureusement, il y a des familles, partout dans le monde en général, à Kinshasa, Brazzaville en particulier, où papa et maman, pour eux, Jésus-Christ, c'est rien. Écoutez, j'ai beaucoup de trucs à faire, tu sais, maintenant. Mes enfants, oui, je sais ce qui s'est passé autrefois. Paul m'a appelé au téléphone, il m'a dit, mais écoutez, je suis désolé, je passe le temps. Hein. Je suis à cheval d'une province à l'autre, d'un pays à l'autre, je n'ai pas de temps. Mais papa, mais dans l'entretemps, ton enfant à toi là, que tu avais mis au monde là, est en train de prendre sa maman pour femme. Et sa maman en est tout le plaisir. Mais papa, tu dois te mettre debout. Parce que je ne crois pas que cette pratique qui est en train de se passer à l'intérieur de ta maison, tu n'es pas au courant de ça. Tu sais très bien, même par intuition, qu'il y a quelque chose qui ne va pas au niveau de la famille. Et tu as croisé les bras, tu as dit, écoutez, je n'ai pas de temps. Mais tu n'as pas de temps, ta famille est en train d'être détruite par le diable. Parce que cette pratique, on appelle ça chez nous l'inceste. L'enfant qui va coucher avec sa mère. Et vous savez, quand on a des relations sexuelles, la première fois avec sa mère, on prend goût au jeu. Et la maman qui veut que ça continue parce que papa est toujours à cheval sur 2 provinces et 3, maman voudra que ça continue. Mais supposons que cette maman a 2 fils, 3 fils, 4 fils. Mais elle va commencer par détruire le premier, ensuite le deuxième, le troisième, et tous les fils seront détruits. Souvent, on se pose des questions. Pourquoi de telles pratiques dans les familles? Mais parce que Jésus-Christ n'est pas dans cette famille. Papa est peut-être dans l'occultisme, parce que souvent des trucs comme ça se font dans des familles où l'un des parents, soit la mère ou le père, est dans l'occultisme. Et quand un papa ou une maman est dans l'occultisme, il a ou elle a sacrifié l'avenir de sa famille. Il dit, je m'en fous. Parce que quand on va signer le pacte avec le diable dans ce truc-là, on s'en fout de l'avenir des enfants, on s'en fout de son avenir personnel. On s'en fout, on s'en fout, on s'en fout. Et les conséquences, elles sont incommensurables. Vous croyez que vous êtes épargné, papa, parce que vous faites la sourde oreille. Vous connaissez que votre femme est en train d'utiliser son fils pour mari. Et vous avez cautionné ça. Écoute, papa, ce soir, Jésus-Christ te dit, si tu ne tires pas attention, si tu ne sais pas remettre de l'ordre dans la famille qui est ta famille, Jésus-Christ va frapper. La Bible déclare ceci. L'âme du père, ou en d'autres termes, l'âme du parent et l'âme de l'enfant, ce sont 2 âmes tout à fait différentes, n'est-ce pas, devant le Seigneur Jésus-Christ, le créateur du ciel et de la terre. Et la Bible déclare ceci. L'âme qui pêche, c'est celle qui mourra. Mais malheur aussi à l'âme qui aura cautionné ce pratique maléfique et démoniaque dans la famille. L'enfant prend sa mère. Mais comment est-ce que cet enfant est parvenu à prendre sa mère pour femme? Soit la maman qui ne connaît pas Jésus-Christ, elle est dans la bière. Écoutez, quand on a déjà des enfants, des garçons qui ont déjà plus de 15 ans, 20 ans, ces enfants-là, ces garçons-là, moi aussi j'étais garçon, ils ont envie de goûter au sexe. Et souvent, ça se pratique dans sa propre famille. Si la famille n'a pas Jésus-Christ, les garçons là-bas commencent par prendre sa grande sœur. Et s'il n'y a pas de grande sœur, les garçons peuvent commencer par prendre sa petite sœur pour femme. Et si les garçons n'ont pas ni de grandes sœurs, ni de petites sœurs, les garçons qui vont trouver une nuit ou une soirée sa mère qui était sortie et qui est revenue
toute ivre et qui a le sous-vêtement dehors, écoutez, messieurs, écoutez, chère madame, ce garçon-là, il va tomber sur sa mère, il va baiser sa mère, et ça, rien à faire. Et maman va se retrouver, écoutez, elle va prendre goût au jeu. Vous savez, le sexe, c'est un jeu où les deux partenaires apprennent à prendre goût au jeu. Plus ça avance, plus maman prend goût au jeu. Plus ça avance, plus son fils prend goût au jeu. Et on va se rendre compte de tout ça plus tard, quand les dégâts auront été commis. Écoutez, chers parents, vous êtes le responsable numéro 1 de la destruction de vos familles. Vous êtes le responsable numéro 1 de la destruction de vos progénitures. Quand vous cautionnez ça, parce que votre truc là, votre magie là, parce que plus l'enfant est en train de commettre l'inceste avec sa mère, vos trucs là ont de l'avantage, vous avez beaucoup d'argent, vous avez beaucoup de promotions, vous avez beaucoup de ceci, vous avez beaucoup de cela. Écoutez, tout ça c'est du mensonge parce que c'est la bénédiction de l'Éternel, Jésus-Christ qui enrichit. Le diable n'a jamais béni parce que le diable n'a rien. Ça c'est clair, n'est-ce pas? Les relations sexuelles entre le fils et sa mère, ça dure 10 ans. C'est depuis 10 ans que l'enfant prend sa mère pour femme. Et le comble dans tout ça est que maman peut tomber enceinte et papa va se tenir la tête. Mais, je ne connais pas. Il est seul dans son bureau le soir, il se dit, est-ce que moi j'avais enceinté ma femme? Non, non, je n'ai pas vraiment l'idée d'avoir enceinte. Elle est enceinte comment? Qui l'a rendue grosse? Mais c'est ton fils à toi, papa, qui a... Bon, écoutez, de toute façon, le fils aussi, comme héritier, il a dit, écoute, papa n'est pas là, papa est toujours parti, moi je vais, maman t'en fais pas, je peux toujours remplacer papa. Et maman a dit, oui, remplace-le. Et aujourd'hui, le fils a rendu sa mère grosse. Chère famille, chers parents de Kinshasa et de Brazzaville, il y a des pratiques abominables dans nos familles et nous devons les dénoncer tout au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Maman, votre vie a rendu votre famille malheureuse. Vous avez maudit vos propres enfants pour lesquels vous avez souffert. Mais parce que moi aussi je suis un père, je sais comment c'est difficile d'avoir un enfant. J'ai raconté cette petite histoire à une de mes soeurs, je dis que c'est pas facile de faire des enfants, c'est pas facile. Parce que les jeunes gens ils croient que baiser c'est bien, faire dans l'amour c'est bien. Et c'est pas facile, ça doit se faire d'une façon légale. Et la Bible appelle ces pratiques, ce sont les pratiques ignobles, abominables. Non papa, non maman. Si dans la famille, dans telle famille, il y a des gens qui peuvent encore dénoncer ça s'il vous plaît ma soeur. Vous savez que votre maman et votre grand frère restent ensemble comme des partenaires sexuels. Mais dites ça, dénoncez ça le plus vite possible. Dites à votre papa, vous savez, souvent quand vous êtes parti là, une fois moi j'étais sorti à 1h du matin, j'ai vu que mon Yaya sortait dans votre chambre. Et il faut dénoncer ça, sinon ça va aussi vous emporter. Peut-être vous dites, non, Salingate, c'est votre problème, parce que c'est le même sang. Comme ce sang est en train d'être maudit par le diable avec ses pratiques abominables, personne ne sera épargné dans cette famille. C'est clair, n'est-ce pas? Chers parents, chères familles, chers leaders, dirigeants de famille, parce qu'aujourd'hui c'est un problème de famille. Voilà comment c'est que votre occultisme est en train de tuer votre famille. Mais finalement, votre fils, qui a vu là où vous allez chaque nuit, là où il est venu, est-ce qu'il peut encore vous respecter, papa? Mais parce que vous avez cautionné ça, est-ce que ce fils peut vous respecter? Non. C'est pourquoi de temps en temps on dit, allez, Jacques, viens me rejoindre au service, écoute papa, j'en ai marre. Tu m'appelles tout le temps comme ça, tu ne sais pas que je suis déjà un grand garçon. Et tu dis, mais c'est pas possible. C'est possible parce que toi, tu as rendu ce fils un fils qui ne peut pas respecter ta parole. Nous voulons que nos familles soient sauvées. Nous voulons que tes pratiques abominables soient dénoncées dans nos familles. Et nous voulons que si, papa, si maman, vous ne pouvez pas dénoncer ça dans la famille, nous voulons vraiment que Jésus-Christ, un des membres des familles, dénonce ça. Venez à Jésus-Christ, dites, écoute, dans ma famille, maman prend mon grand frère pour mari et ils font des relations sexuelles. Écoutez, nous, on n'a pas besoin d'être maudits, toute la famille, nous avons dénoncé ça. Et vous, ma soeur, et vous, mon frère, vous allez sauver votre famille. Vous allez sauver votre famille. Ça. Vous n'avez pas d'église, mais venez à la source de Guillon, venez à notre église locale. C'est votre église, venez sur l'avenue Sport numéro 71
derrière le marché Gambela, à Kassaboubou. Venez là-bas. Nous avons les cultes anglophones chaque dimanche de 16h30 à 19h30. Venez là-bas. Notre pasteur est là avec tout le staff. Ce sont les gens qui ont été oints par l'Éternel Jésus-Christ pour faire ce travail. J'ai vu de mes yeux les gens être guéris par les mains, par l'entreprise de ces serviteurs de Dieu. Venez, venez, venez. Venez que le Seigneur vous délivre pour que vous viviez mieux. La vie de sainte, ce n'est pas la vie de grosses bagnoles. La vie de sainte, ce n'est pas la vie de gros sous. La vie de sainte, c'est la vie de paix du cœur dans la famille, tout d'abord. Dites Amen. Et ça, c'est extraordinaire. Qui peut donner la paix? Non, seul le prince de paix, Jésus-Christ, peut donner une paix et la donner véritablement. Et la paix qu'il donne, c'est une paix éternelle. Le diable vous trompe. Jésus-Christ vous dit la vérité. Faites les choix. C'est comme lui-même l'a dit. Écoute, je mets devant vous deux voies. La voie qui mène vers la vie éternelle et la voie qui mène vers la perdition. Mais il dit, choisissez la vie. Eh bien, bande konangai na bande soda presque na soka mission na mission na le liso elo ezali ko sangana na nzoto kati ya mama na mwana ne ya mobali. Bana na Israël tango balongo na mboka na Egypte pona ke na mboka na Elaka. Zamba mwana ki bango ko kotisa biloko mobulu mingi ko sangisa nzoto kati bande ko ya libota moko ezaki par mobulu mingi. Zamba ko benga Moïse yebisabi Moïse yebisa bana Israël na boyi bosoto ya ko sangisa nzoto entre babota na bana bango ezala kati na bana Israël lokola ezaki bango kosala na Egypte pe na boyi bana Israël bakende kona na bizaleli mabe ya bato mboka na Kanani esika bazo kokende wana ezaki solo na tango wana na tango Moïse mais le bana Nzambe yango échanger te e bonga na te ezai lolenga moko lelo lobilo l'équipe libela libela kati na bileko na biso ya lelo na mabota ebele okokuta mwana ya mobali oyo baboti azali kokende kozwa mama na ye lokola mwasi na ye na mitina kimi ngadi me makambo ya boye nani azali na mokumba ya kopekisa responsable kwa tobi na français azanani mais na mabota oyo soki otepenza litoyo otali malamu otuni pona koyeba pona nini ebanda kiboni mwana mobali azwa mama na ye lokola mwasi na ye okotala mingi na mabota wana Yesu Kristo azali te bayebi Yesu Kristo te ezali ya mabota batu batangi ebele tout nyonso totangi classe ezali kwa kitoko mpo nzambe alobi nakondima bobakisa boyebi à la fois il faut ajouter la science totangi po anglais tobotama nango te makambo ebi tobotama nango totangi yango na classe mais tokobosana te kondima na Yesu Kristo po nyonso ebandi na kondima na mabota okokuta papa aza université ya monene aza professeur ya université mama aza mwasi ya kilo atangi mingi aza na posa monene mais bazangi eloko na motu baza na Yesu Kristo te. Alors, mingi tomone batu batani classe ebele diable akoti bango pe mingi diable akoti sa mutu na science ya mokili akota pa kosa batu ebele. Okona batu ebele bazana makamona azali na occultisme azana loge moko boye. Alors, kuna bako se écoute, il y a pas de problème, toi tu as besoin du pouvoir, tu as besoin de l'élévation, tu as besoin de régner tout ça. Asinya na ye, mais tant on a conseillé na kozanga boye bi akaba libota na ye. Diable yakati na libota akota mobulu akota mabe mayene mabe kati na bana mibali bakoma koza mama na bango lokola mwasi na bango toyebi ete bato ebele bazola na nga sasa ipi bayebete na libota na yo ntango mosusu mama na yo mobali na ye azaka tu papa na bino te mobali na ye akoma yaya na bino mobali to kutu leki na bino mobali azwaka mama oyo abota ye lokola mwasi na ye nani azali na mokumba mpona nini makambo ekotika na mbote na biso baboti nde baza responsable bango nde basali ete éducation ya bana yebeba mpo mwana ntango aza kobotama mpo biso nyonso toza bapapa ntango mwana abotami lokola biblia eza koloba na Ephésiens chapitre 6 verset 4 balobi moboti lakisa mwana nzela ya Nzambe awa aza nanu mwana moke ntango akokola akobosala yango te nzela Nzambe elakisi nini yakisa mwana atosa babota atosa bino abanga papa abanga mama abanga Nzambe mibeko nyonso ya Nzambe lakisa mwana ntango aza na mwana moke ntango akokola akobosala yango te na babota ebele bazala ekute naza mosala ebele naza lobi na kozala na Paris toza na conférence na New York dans 2 semaines alors nayebi ke problème eza na famille mais nakobenga tata leki na bino ntango akoya bokoyebisa ye abongisa makambo wana papa tata leki nde aboti biso te yo nde moto oboti biso papa tata leki nde aboti biso te yo nde moto oboti biso tala lolenge nini baboti ebele surtout bapapa na bamama banéglige responsabilité na bango mokuma na bango batiki yango basundoli yango diable aye akoti akomisi mwana mobali
mobali ya mama na ye baboti ebele ya basi bamama ebele batangi mingi eza malamu me nzambe baza na ye te babimaka basaka mbongo baza na mbongo ebele baza na standinga via kitoko me moko mosusu okomona mama akendekende ye kobima kozonga alangwe na ye ta mosusu ntango ozonga ndako bakaleson libanda siko mwana mobali lokola asa akoli biso tozalaki mibali toleki na ba 15 ans 16 ans na mbula moko boye mwana mobali azalaka mposa mpenza ameka mwana mwasi mpo ayoka aza mobali me mwana oyo poko nyonso amonaka mama na ye bolumbu atali na lidiso ya porte mama alali bolumbu kimobali atelemi porte mpe lokola ekangami te mpo mama mpe ntango ayaki na kolanga wana akangami porte te mwana akosala ni akokota akoti apanzi mama ne makolo azwi ye lokola mwasi oyebi sexe il faut koyebisa bato makambo solo sexe eza lokola jeu eza lokola bombo soko otie bombo na monoko mbala liboso okoyoka mwa sukala moke soko ozokofiba ezokoya elengi sexe mpe ezaka bongo mwana akoti mama ayoki gu bakobi esili mama ekofungola miso amoniki eza mobali nde te eza mwana ne ya mobali sikoyo tokosala nini mama alobi ngai te ngai nakofunda yo te mwama alobi ngai mpe nakofunda yo te ekobi mbula moko mibale misato minei ta mosusu mama azwi zemi papa akosuka moko mosusu bon chéri je suis enceinte mama papa naza na zemi na retard à 3 mois papa si mosu abima ngai na ndimi teke natiaki mwasi na ngai zemi wana aza na biro na ye na mosala zemi awuti wa papa euti ya na kibolole na yo yo obwaki mokumbaki tata otiki bana basala lolenge nyonso diabolo akonteli bana bazwi mama na bango batie ye zemi sikoyo oyebisa ngai tata na ngai ndeko na ngai yaya na ngai ya mobali mpo ngai nakozala leki na yo sikoyo mwana wana oyo mwana na yo aboti mama na ye okobenga ye nani mwana wana aza koko na yo te soko aza koko na ifo azala abotami na mwasi ya libanda siko yo mama ondimi ete mwana na yo mobali aza mobali na mwana okobota soko ozwi zemi bokobenga ye nani tala makambo eza kobebisa mboka na biso oyebi libota soko ebebi mabota mibale misato mine mabota zomi mokama ebebi mboka mobimbe bandi kobeba toboyi République démocratique du Congo na tango tolingi mboka na biso ezala reconstruit ezala restauré toboyi bato batikala na kozanga boyebi yango wana tozoyebisa bino mpo tokomi presque na suka émission na lelo papa na Kinshasa na Brazzaville mama kozwa mwana no ya mobali lokola mobali na yo ezoboma libota na yo okobebisa libota mpe ntango yo kokufa nzambe akotuna yo papa mosala eza malamu biso nyonso tosalaka me mokumba ya kotala éducation na bana ezali mokumba numéro 1 eza mokumba yo ondimaka mpo obala obota nzambe apambola yo sikoyo ozwa yango na maboko bato ebele oyo bayebi ke makambo eza kaka na mabota na bango benga koyoka soni te ta mosusu mama akodenonse mwana na ye te akofunda mwana na ye te mwana mpe akofunda mama na ye te ke nazwaka mama na ye lokola mwasi na ngai bino baleki to bapaya mosusu boza na kati na ndako to libota wana boyebisa te boyebisa papa to bokende na église songolo okoya mpe na église na biso na source de guillon na sport na balabala sport 71 nsima gambela okoya na source de guillon otuni paster Robert obi paster nalandeki ndeko Menson mokolo wana makambo eza koloba eza makambo ezokotungisa libota na ngai nazwaka mama na ngai to yo mama koloba te papa ngai nazwaka mwana na ngai mobali lokola mobali na ngai nasala nini Yesu Kristo azali bikumba lokola ndeko na biso Moïse mbi ayembaka yango akokumba yo akozwa bosoto na yo problème na Yesu Kristo eza yo ofungola motema osilisa yango ya solo topesi na merci mpona poko na lelo tiketi nzambe apambola bino makambo toza koloba ngo polele po te Yesu Kristo alingi kobekisa bato na ye soki kati na libota makambo ezali yaka epai basali na nzambe babonde oloba otubela ofungola motema oloba nyonso babondela mpo na yo obikisama soki obombi yango awa nzambe ati abimisi yango oyoki yango ekotumba yo ekoboma bato ebele kati na libota wana ekozala malamu te sasi tokobondela mpo tokomi na suka soki ozala motuna banimao na biso ya telefone ezali wana okotuna pesi nzambe akopambola ye kolo topambola yo tokomisi mpona ntango pesa biso kozala liboso ya micro oyo na poko na lelo awa na plateau ya horizon 33 lokumu nke omasanzo lezongo epai na Yesu Kristo pote lelo ozali kolinga mabota ya République démocratique du Congo mingi mpe mabota ya Congo Brazzaville tala mpona nini nzambe osepele te kati na mabota nyonso esika bana ya mibale bazali kozwa bamama na bango to bamama bazali kozwa bana ya mibale na bango lokola mibale na bango makambo esuka mpo olingi kopambola mboka na biso kumama nkolo po te sasa epi
awa mboka na biso ezali na mobembo ya reconstruction tolingi ete mabota nyonso ya république démocratique du congo mbepa mabe masumu na lolenge nyonso ebima libanda etalisama mpe ebebisama na kombo na yesu kristo mpo mboka na biso ezala mposa ete peuple congolais ezala peuple eza kosepelisa yo mpo biblia elobi ete libota nyonso ya esengo to mboka nyonso ya esengo eza mboka oyo ezali na nzambe lokola mobateli na bango kolo tolingi république démocratique du congo ezala na yesu kristo lokola nkolo mpo mobikisi na pamboli mokonzi ya mboka na pamboli gouvernement na biso naza kobondela mpo na 5 chantier nkolo yo olingi kotelemisa mboka na biso mpo na banzela ya sika mpo na bapo ya sika mpo na baautorute mpo na baklasse mpo na biloko nyonso kolo tikete programme nyonso oyo gouvernement na biso atie mpo te abongisa mboka ekokisama na kombo na yesu kristo pambola biso tikete kima na yo bolingo na boboto ezala mpe kati na bapartenaire nyonso bauti mboka mokili mobima mpona ntina kosunga biso na asie na afrique na amérique na océanie oyo nyonso baza kati na mboka oyo bapambolama kima na yo bolingo na yo ezala likambo na biso poso oyo epambolama horizon 33 mpe mokambi na bango ekipe nyonso epambolama na kombo na yesu kristo amen eza bapambola biso tokokutana poso ekoya